Bah, monde entier, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Live depuis 19h-20h, mais nous sommes tentés parce que nous sommes en salle. Nous avons une pénalité. Nous avons une pénalité à Zangi et Loko ya Kusala. Péniel. Ozangi et Loko ya Kusala. Ozana eloko moko ya malunga oyo yo osali na kongoto oyo yo ozosala na kinité ezati à part ko combattre musali na nzambi. Maman combati na lobaki yango toujours le pasteur Mike combati mais jamais abattu. Phrase on a yebisa mon pasteur Mike tant to kuntana na biro na yebisa ina sala vidéo na loba yango combati mais jamais abattu. Péniel, attends que vous sangana na satana. Ngana komonie dio oyo yo osali, na Denis Lesi. Dio oyo osali. Pour Satan a son pouvoir pour les Denis Lesi. Pour ngai il faut que tu ata oke komona Satan yemoko. Pour moko isa mutu ya pasteur Mike na si. Et moko ya ti. Jamais. Ata osangani na nani Péniel. Bon, avant que tu n'as pas tu n'as pas yo. Nami boye. Pasteur Denis Lesi, n'habite sur ma bien yo pasteur. Celui qui n'a bien yo n'a évité. Na omengo pasteur po ndenge yo olingaba benga yo. Monsieur Denis Lesi. Papa. Yo moko oyebi tangu ndeko na yo akofaki. Pasteur Mike atika kiyote. Tangu ndeko na yo akofaki. Pasteur Mike, en tout cas vraiment, présence na ye et monanaki. Soutien na ye et monanaki. Pasteur Mike, asalaki semblant na niwa ndeko na ote ke ndeko na yo akofi asali semblant na ngo. Jamais. Mais ti yo lelo yo osangani na Péniel ondimi okota na carré ya Péniel. Oh, Monsieur Denis Lesi. Donc ti camarade oyo yo olingaki et pas ya pasteur Mike. Yo olingaki bozala camarade. Pasteur Mike aboya ki camarade na yo. Alingaki les relations ki amitié na yo te po yabi ke yo sakamta kuzoba. Pasteur Mike a boya ki na eko sala ami na yo alinga ki te ali okoma ko combattre ye. Oke ko sangana na Péniel po oya ko combattre pasteur. Balobi boye Biblia ezolo ba boye. Ba oyo basalaki na libanda. Bangonde bayeba koluka nzambe. Batu ya masumu ba oyo bayebi nzambe te. Bangonde nzamba azalaka na posa na bango bangonde bayaka koluka elongi ya nzambe po babongwana. Mais non, bato oyo baza déjà na église batiki makambo nzambe bakomi koluka makambo libanda. Nayebi soki ozo comprendre ngai na bandela. Pasteur Denis Lesi oyebi ntango ndeko na yo akufaki. Pasteur Mike en tout cas, vraiment, attelaki na musikati. Mais au bossani yango, au luki camaraderie. Pour oser déjà wana, tu es seul. Aucun pasteur n'a vu la Kishasa à Zolinga Kutu. Bossa la Kutu a contact les sous parce que au commis moisi, au commis dangereux, au commis au kosa makambu. Ti okene kokosa makambu, okene kokundola makambu ya Sœur Marie de ça, okene koluba makambu wana en tant que toi un homme de Dieu, en tant que musali na nzambe. Oyo banga ka nzambe, olinga to sana kilo obimisa ve. Non bien, nani yango azaki na posa ya makambu wana. Bon bref. Monsieur Denis Lesi. Oke kosangana na Péniel. Pour combattre pasteur Mike, oui, ouais, ça va combat. Et ça va combat. Monsieur Denis Lesi, et ça va combat wana. Au comprendre, et ça va combat oh yo. Na Péniel Bosali, Péniel. Osali nyoso. Donc, selon yo kutu, Péniel,
omoniko okomi veli moisi. Okomi moisi. Aruyae anzuluka. Okoma ngai mama. Basimba outro. Yo olakisa biso mobali. Olakisa biso mobali. Mama, bazui masque de vieillesse balati siyo. Bazui sulu na nzoto balati siyo. Bazui nyonso oya libami balati siyo. Ne oza wana. Oza mwasi o bakolukela mabala. Bakolukela libala na réseaux sociaux te. Oza mwasi oyo bakoki kolukela jamais libala na réseaux sociaux. Si vous avez un niveau wana yo na pasteur na yo, c'est parce que okomi ya kotula. C'est parce que okomi ya kotula peniel, otuli onzuluki, obeteli, okubi, okutuki, obebi. Okomi ngai. O comprendre? Obandi ko combattre mosali na Nzambe banda États-Unis. Au combattre na bana babo pasteur amona subana te amona selon yoku omonie l'homme propose Dieu dispose Nzambe na ngai babi fifi si waston l'homme propose mais Dieu dispose oyo mutu abongisaka Nzamba panzaka yango l'homme propose Dieu dispose Babi Berger Junior Kabea. Berger Junior Kabea. Babi Moussali Nzambe. L'homme propose, Dieu dispose. Dans le bongo pour la nini. Peniel. Si ce qui pena kaka ezra qui pona yo kaka. Veni, si ça tenait qu'à toi. Pasteur Magaza Moutou, oh, il y a quoi aux Alibanda, il fallait incarcérer. Il fallait à la prison. On déposait ma plainte. Au sali nyonso. On déposait ma plainte au sali nyonso. On lakisi banini, on lakisi nyonso. Pasteur Mike bakangaye. À côté de prison. Oyo yo olingaki. Yango edo, yango ezalaki souci na yo. Yango ezalaki posta na yo. Mais tellement, les Camerounais na Nzambe muda sukisaka. Moyen eloko wana salama et salemate parce que zaki ya lokuta nyonso oyo kenai koloba epa ya juge nyonso kenaki kofunda pasteur Mike ezalaki ya lokuta yango wana Nzambe azwa lokuta wana alakisa oke ye azali likolo na nyonso pasteur Mike aza na pouvoir ya kolobe ya kolongwa na justice ye moko te avocat na ye pasteur Mike avocat na ye basaba avocat oyo ya batu basambe ya rabatu te avocat ya pasteur Mike ezali Yesu Masiya mama avocat ya pasteur Mike ezali Yesu ye muta longola ki ye muta détruire toute condamnation oyo yo peniel ozalaki nango veni ozalaki lancer vers le pasteur Mike. Toute condamnation oyo yo olingaki ezala ya nzoto ezala ya molimo Nzambe abebisa ki condamnation wana. Oh pasteur Mike akiparabana te. Pasteur Mike combien de tours au pasteur Mike a sali Kinshasa, États-Unis. Nyonso tout ce qu'il fait pour ses enfants, c'est au-delà de $500. Tout ce que le pasteur fait pour ses enfants, c'est au-delà de $500. A koki ko tangela yango bana na yete parce que eza bana na ye. A koki ko kontete o na someli Shadai boye, na someli boye, a kontaka yango na papier acha monta pour ya relakisa biso na réseaux sociaux ndenge yo ndenge osalaka. Les pasteurs ne peuvent pas le faire. Tu sais pourquoi? Parce qu'azali papa moboti. Azali papa ya bana na ye. Azali papa ya bana wana. Vous comprenez? Donc c'est ça. Peniel. Condamnation oyo linga qui pasteur parce que toi tu as fait au sala vidéo, au sala direct dans Instagram. Au le pasteur Mike va aller en prison. Mais prison oyo wapi? Nzambe oyo. Daniel, ceux qui bankosi balia qui était. Libulu ya bankosi oyo baningisa ki Daniel. Nzambe atengaki adelivaki Daniel. Ponkosi abangaki. Nkosi amonaki ke oyo baningisi awa
aleki ngai nkosi na pouvoir, aleki ngai moko kosi na makasi, nkosi wana ezali nani Yesu Masiya. Peniel, omoni, tout ce que tu fais, maman, rien n'est réussi. Parce que, osons continuer à combattre mon sali na Nzambe. Tala, omoni makambo oyo, bon Nzambe ezali. Na makambo oyo, bon Nzambe ezali. Maman na ngai Joséphine na kati ya ville ya Layi. Maman na ngai Joséphine na kati ya Layi. Na ville ya Layi kuna. Maman na ngai Joséphine. Na nyonso oyo bon Nzambe ezali. Au combattre au lobby, pasteur Mike, à ça la boya qui par bana te boyna boyme. Biso to somona. Chaque voyage, dans chaque voyage où nous sommes dans Nzambe azo sala, ya kolonga awa na Congo, ya kokende États-Unis, azo kina na bana na ye, azo sala pona yo olingaki pasteur asala musika ya bana ba yina ye mokili e ila pasteur. Oso wapal, pasteur a côté la prison, yo de olingaki. Osali, omoni justice ya munele, et salite. Justice ya batamukiri, et salipete. Olobi non, na landa vedi pasteur tina source. Okomi kuya na Kishasa. Peniel, yo bano kene États-Unis, oya Kishasa combien de fois? Hein? Peniel, bana okenda États-Unis, okita Kishasa combien de fois? Tangu kaka yo, libala na yo moko, obedisi yango, esimbi te kozaki mwasi moko insensé. Mwasi moko ya buzoba, olingaki komona elongi na Nzambe te, oboyaki kotika vi ya mokili, ya mwana ne panza libala na yo. Oboyaki kotika, oyebaki teke, muto oyo na bali, place oyo na komi, je dois me comporter boye, oboyaki yango. Olingaki o retourner na mokili. Nde esalaki ke place oyo ozalaki wana te parce que pour être une femme, il y a des serviteurs de Dieu. Il faut moi si on appelle atambola na lolenge ya bonzambe. Soki moi si lokola Peniel atambola ki na lolenge ya bonzambe te. Ando yango wana tellement atambola ki na kubanga Nzambe te. Yango wana place oye azalaki isimbaki te. Olongo États-Unis Peniel, oyeti na Congo. Mais Waniza Ekitani, une femme divorcée, ce n'est pas de ta faute. Moussissa wana, ezali singa, eza Ekitani. Maman na papa na ba auto divorcé. Ba la monde entier, na so apprendre bino lelo na bato babu, na bato oyo bayebi te to bato bino bato oyo boyebi te. Papa ya Peniel na maman na ye ba uti ko sala divorce. Donc pour vous dire que oyo Peniel a sali eza na moka singa ekitani veli malédiction wana e bandi na baboti avant ekita na boti e bandi na bakokololo ekiti na baboti ekiti na mwana veli Peniel azo na kaka nzela o mama na ye alandaki. Vous comprenez? Azo na nzela wana. Mwana oyo azo na parents moko divorcé. Alandi nzela wana. Bref, entre parenthèses na kozonga place wana. Oye Kishasa, obandi ko combattre pasteur Peniel. Yo na bien ki ONG wana ki kosunga bato bazana passe obandi ya mokan. Nyonso wana eza ba couverture pour oluka moya ya koya ka Congo. Congo ope ozofanda te obandi obanda ba émission na nyonso Peniel kaka na komba Mike. Ba émission na yo nyonso kaka na komba Mike. Ba direct na yo nyonso kaka na komba Mike. Okende boy kaka na komba Mike. Boluka yo na pasteur na yo Denis Lesi. Boluka Nzambe na ndenga busolo. Sinon Nzambe ko frapper bino. Po ba oyo bazana Nzambe balingaka bazwa ba oyo bazana Nzambe te po ba mema ba côté ya Nzambe. Et non, ba oyo bazana Nzambe ba komi koluka ba bima ba rejoindre bato oyo bazana Nzambe na libanda. C'est exactement ce que vous êtes en train de faire pour être pasteur. Maman, si vous avez koluka yo mi bali na la télévision.
Baba na kolukela yo mibali na ba internet. C'est parce que comme retourna. Ngam tu na bibouye. Pasteur de Nile Scout a lukela yo mobali te. Yemoko azwayo. Yemoko azwayo. Azwayo afin de savoir ta troisième femme, à ta deuxième femme, à ta dixième femme, afin de savoir yo. Pour bino mibali, pasteur de Nile Scout. Yo na Peniel qui camaraderie à nini obino mibali beaucoup ça. Vous ne pouvez pas être les amis. Pour pasteur de Nile Scout yo ozali. Donc, au beau Peniel. Ce qu'on dit balé, qui camaraderie à nini beaucoup ça là. Ata bosangani ngala lobi boyi ata boke komona diable ye moko Lucifer na enfer pour renforcer pouvoir na bino o bosali wana mo likita wana pour que combattre pasteur Mike. Pasteur Mike uta kobunda te action de grâce kaka mopona mikaka nazali bomona loba yango pasteur aloba yango nazali elembo ya bolingo ya Nzambe nazali nelembo ya bolingo ya Nzambe apona kinga alinga kinga ye pona zala mwana Nzambe alinga kinga apo. Donc pasteur Mike il a déjà été choisi depuis azala moponami depuis kala. Alors muto o azala moponami akoki kokweyisa bana mabele te po Yesu akundelaka ye Nzambe azokundela ye. Pasteur de Nile Scout papa banga Nzambe papa soki ki camaraderie ozoninga oforce ki relation na mutu moko boye pasteur Mike aboyaki ki relation na yo aboyaki ki master parce que ayebaki yo za muta busoba. Allez, tellement oyebite ozana feli. Tu ne savais pas comment il y a attaquer pasteur. Au lieu de attaquer. Ah oui, non. Pasteur na Mike estime à l'issue. Tika na Mike, pardon, na Peniel estime à l'issue. Allez, tika na kende pas ya Peniel. Babi Shagi, maman Bradley na 3. Vas donner, Babi Shagi. Maman Bradley na 3 vas donner. Babi Roland Mayoka. Na 4 ya flat alliance, Babi maître Roland Mayoka. Maître Roland Mayoka. Maître Roland Mayoka. La 4 c'est flat alliance. Babi Tonto Christian. Les grands gérants. La 4 c'est flat alliance. Mamote Bile Bino Ngwana. Qui camaraderie? Na pasteur Mike. Et Simba qui m'a monté. Pasteur Mike a bouillé qui Nile Scout. Au commis au combattre. Au commis au combattre. Tina ningi ozo courage. Peniel. Ok, nous sommes dans Peniel. Ba émission nyos obino busali. Ba jeton pas pasteur. Peniel. Ok, vous ça la émission. Mais les pasteurs, yo le mec pasteur qui parabana te, mais qui mais biloko o mike, yamana lobi. Biloko o yo pasteur asomera abana. Biloko combien? Tout le monde a papa, je peux s'aboulir, pas. Tu vois que c'est un père, il n'est pas irresponsable. Parce que Mike Aza responsable. Il aime bien ses enfants. Aussi, on n'a pas peur de chérir Banaye. Mais, yo Peniel, aussi, ça la nyonso. To yébité. Oh yo olobakri pas à Banana yo. À ce qui concerne les papas, on est hypocrite. On gagne. Papa, on est hypocrite. Oh donc, on a yo couteau. Il fallait que ton pasteur Mike couteau. À côté de prison, n'est-ce pas lobby. On est qui pasteur Mike habite. Peniel, l'homme propose bien dispose. Eza likangwangolu. Eza yango Peniel. Ceux qui pasteur Mike azaka condamné té. Na justice bata mokili bakokite. Justice ya Nzambe et kataki makamu. Voilà les pourquoi pasteur aza libre. Vous comprenez? Peniel, etika limoke Yesu azonga mama bongwana. Peniel bongwana na yo. Olakisa biso déjà mobali. Olakisa biso déjà mobali. Congo eza ya yo. Eza mboka na o. Qui n'est pas ville na yo. Qui Congo la République démocratique du Congo ezali mboka na yo. Oza na droit ya kokende. Mais maman, kende na objectif.
kende na kimia kokende na bako combattre te mama po osala kanzela molai kokende te na kolinga onuire banda obandaki konuire réputation ya pasteur Mike banda obandaki mama banda pasteur Mike a répondre yo te maman yoka action de grâce yoka moponami papa tosengi ngolu na RDC Eklezia ya Congo ngolu Afrique America Oceania Europa Asia tobeleli ngolu mama ngolu kama ngolu peneli bongwana na yo mama bongwana na yo luka nzambe na ndenga bosolo sambela na ndenga bosolo mama buka mabolongo na se okozwa eyano mama prophète Denis Lesi on a problème na biso bata mokili te oza na problème na biso bata mokili te Denis Lesi on a problème na nzambe po otamboli na kombo ya Yesu Masiya vi na yo mobimba Denis Lesi otamboli na kombo ya Yesu vi na yo mobimba o détruire milimo ya bato oyo otila maboko oyo balimela yo ki ozali mosali na nzambe ya busolo bato wana oyo bajena oyo soki bato mosusu babongwana mpo na yo me lelo oyo bato wana baya komona me moto oyo ateyaka biso na kombo ya nzambe akomi boye ndenge nini Denis Lesi yo oza na problème na nzambe yo oza na problème na biso bato mokili te oza na problème yo na nzambe bili oza na problème siko na nzambe moto akojuge yo papa yo na nzambe boyokana yo na nzambe Denis Lesi yo na nzambe oza na problème na Yesu Masiya otambola na kombo na ye otamboli na kombo ya nzambe vi na yo mobimba. Et aujourd'hui, un pasteur comme Denis Lesi, oyo bato babandai ko craindre, oyo bato babandai ko respecter, au du jour au lendemain, les mêmes pasteurs oyo assemblés là bato atia bato maboko, a forcer a loba na bato bakota ba jeune, bato bakota ba jeune pona mutu wana, bato basambela pona mutu wana. Denis Lesi, emsusu muyibi moko boye abongwana pona prière na yo. Ndoki moko boye atika ki ndoki pour la mateya na yo muyibi moko boye atika ki muyibi nduba moko boye pede mutu vedi batika mutu nyonso wazali mama bien misusu batona batika yango pona mabondeli na yo pona nani pona mateya na yo ali batona lelo yo baye su komona les mêmes pasteurs oyo biso to tika mabe pona mateya na ye. Les mêmes pasteurs wana a commencé à lokola vedi azongi na ye na mokili eza pasi Peniel luka nzambe na ndenga busulu mama bipai ofandi kuna na lola yamba libonza na memeli yo na nyonso salama ya malamu nazangi nini na pesa na yo nzambe nanga nayoka yo na sambo lelo nga na moni yo bonzambe na yo muneni polele eloko ebokama ezwi lelo motsuya kolela nanga bomwani esengo lelo liboso ya basantu ngai na memeli yo action de grâce mama pesa action de grâce na ndenge busolo Peniel ndimela nzambe wana ndenga busolo mama yeba Yesu ndenga busolo soki oyebi Yesu Peniel soki opuse na mabolongo ya Yesu Masiya nyonso wana okosala moti c'est parce que oyebi bunzambe te alors conseil wana kopesa yo tika ko combattre kombo ya nzambe tika ko combattre pour ozo combattre mosali na nzambe ozo combattre mbala moko molimo mosambe ozo combattre nzambe bato oyo nyonso babundisa molimo mosantu bato wana bakuya na se bato oyo nyonso balobi bamama wana bato wana bakontinaki na misala na bango ya mabe mais
mabele emelaki bango. Mabele efongwa bato wana bakita baginda na se. Pour combattre un serviteur de Dieu, un vrai serviteur de Dieu, Eza oso combattre Yesu Yemoko. Alors, vous dites-moi, boye bisanga ififi siwa stone. Berger Junior Kabeya. Nani yango oyo abunisa Yesu Masia alonga Yesu azate. Mutu moko te abunisa Nzambe wana. Oya kufa na Golgotha mutu wana alonga Yesu Masia. Mutu wana azate. Mutu wana azate. Oyo nyosa abunisa molimo santo. Molimo santo. Emelaye. Mabele efongwa bato wana bakota. Quel que soit pouvoir, quelle que soit humiliation, mais Péniel, osons continuer pour vouloir humilier tout ce que tu as fait. Celui que tu es, olobaki oyo olobaki pour na pasteur, ya mona kake, rien ne reste caché. Nzambe. Et là pour montrer à mokili oyo. Et bon mamaka, éternellement, rien. Péniel, tala oyo yo olobaki pour na pasteur. Tu vois nous au début, tango yo olobaki na ebandeli. Bato bandimaki yo. Bato basa, mais vous comprenez que, mais nous devons mettre ton dimeli. Au lieu à ça na bonzambe, à ça na bonzambe te. Bato vite vous comprendre que à ça na l'esprit na biso. Moto ça na. Vous comprenez? Donc Péniel, et ça faut tu na hôtel. Tout ce que tu es en train de faire. Et ça, mon lit, mon centre des autres poussés, ça là, comme ça, va y ma bien. Oui, ma kamsu na mokili oyo. Vous comprenez? Ma kamsu na mokili oyo, ba ko pekisa ote, ba ko yebisa ote, yo moko o théâtre ma bien na yo liboso ya bato. Luka Nzambe na ndenga busolo mama. Luka Nzambe na ndenga busolo mama. Mobali na yo oyo lakisa biso. Soi-disant. Mobali oyo lakisa mama obetami mingi. Pine ya mutuka. Otamboli mingi. Pine ya mutuka. Péniel. Pine ya voiture. Otamboli mingi mama. Isi utoboki. Pine ya mutuka oyo etobokaka. Ba changera pine mususu. Po ekoma mustika te. Sinon janti kokufa. Puis nous, il faut changer en haut. Parce que il faut qu'on s'y cate. On comprend le Péniel. Vous avez piné la voiture. Tu es une pinée d'une voiture. Péniel, vous avez piné la voiture. Où est Toboki? Si on est au Toboki, bon, on va changer piné mon sous. Est-ce que vous comprenez? Pour ce que on peut peiner si là bon on a quatre. Maman, au bébé sergente. Au bébé sergente a piné. On comprend? Au bébé sergente a piné. Vous comprenez? Au bébé s'agit de la voiture, pardon. Piné à Otoboka. Kétillé. Une pinée trouée d'une voiture, maman. Au sens où on peut péter. Ce qu'on bâtit quand on a place pour l'année. Yo monté que charger aux voitures, mais ma n'est pas piné Otoboka. Au bébé s'agit de tête. Pour gentil, on est dans la mobilité. Piné, on est dans la mobilité. Donc voilà. Et quoi, non, c'est mon crayon. Conseil à la copie, ça y est. Tika combattre mon serre dans Nzambe. Denis Lesi, osa na problème na bata mokilité, osa na problème na Yesu Masia papa. Yo moko oyebi loko nino sala pour koma wana. Denis Lesi, yo moko oyebi match nino beta. Nganga nino kinda. Ni bisala sa yo moko oyebi biloko. Vous comprenez? Donc Denis Lesi, yo moko oyebi makambo oyo sala. Nino sala. Okoma wana ndenge nini omemi batu oyo Nzambe asali omemi bango na kombo ya Nzambe suka filme nango ozalaki na Nzambe ti ozalaki na Nzambe ti omemi batu okoti batu na bisi tokende papa moponami moponami yoka nzembo wana nazali Nelembo ya bolingo ya papa soki oyoki nzembo wana
ya pasteur Mike Kalambai mopona mi papa okobongwana biso ba igoro oyo to sala ba makambo to sumuka mais tout le monde a mis ce genre de pamba. Quand je regarde le monde, so tali mokili oyo, au monde que ah, et ça le mot pamba. Aucun n'a côté ensemble. Vous comprenez? Donc Peniel, la femme mine ko loba pona yote. Mais maman, eh yaya, au komi na yo lokola, mituka oyo ya kala. On dirait un masque, on dirait mituka oya kala veli ba mata oya strowé. Strowé wana ata boloki ba monter nango emona na lisusu te. Ata soki ono ba bongisa yango eko bonga lisusu te parce que strowé wana esi ekufa ba monter wana ba pièce de rechange wana ezana lisusu te, ça n'existe plus maman. Okomi on va danser sur la stukas. Mutuka strowé, Peniel, une voiture, au commis le coup la mutuka strowé, maman. Yo, ça souvent c'est pour faire ça qui t'a dit la tête, quand il a un lobby, Pinier au tobuka. Surtout pour l'ongoli à moté, et tant pour la bombe et pour bébé sa jante à mutuka, à vous l'ongle la Pinier wana. Vous comprenez, maman? Tu es une Pinier, osa Pinier à voiture, ou ici mon pépé. Donc, il faut pas l'ongolo la place, va changer Pinier, et puis, osa marque à mutuka, ou ya strowé. On attend alikita mata alikita maman au commun le voilà caricature à toto school au commun le voilà caricature à toto school maman ba lo ba kana partout ba table kana partout boy OK ne boy mabi OK ne boy mabi OK ozonga boy mabi ozela mabi mais conseil na ko peso maman ce que nous ça la vie na yo o gumila na mokili oyo o mona bisingo ndeko zo mona bisingo wana tika komba pasteur Mike. Concernant le plus wana. Pour pasteur Mike a un temps pour répondre au thème. Les temps que on continue à combat pasteur, ngapela osalaka wana. Yo mo yebbi ti statut oyo sala. Olubani. Bo yebbi sa Patrick Igor na sala nini. Bo yebbi sa Alash na kotika vi na. Yo za vi o déjà ba kotika. Tu as quoi? Tu as quoi? Tala. Bala mon nanti. On a eu un bakaya yangoana. On a eu un bakaya yangoana. Merci beaucoup pour mon abattu nyoso balangingai, abattu nyoso bazalaki awa na pesibino tout bambote. Babi Fifi Sibaston, Babi Berger Junior, Kabe ya bambote belé, Babi Balanzambe tout bambote belé. Babi combattre mais jamais abattu. Combattre mais jamais abattu. Pasteur mec combattu. Et le qu'on a eu ça mon pasteur. Na yebisa yango pasteur combattu mais jamais abattu, jamais akolongate. Oyo nyoso abundisa molimo santo. Mutu nyoso abundisa Yesu. Mutu nyoso abundisa molimo mosanto. Mutu wana mabili fonga makota na se. Batu wana bakota. Batu wana bakota na se. Bafinana. Molimo mosanto abundisa aite. Même ye moko diable ayebi ke ndenge na zambe o alekinga na makasi azali. Ndenge moko azama. Donc pasteur a donné laissé na Peniel nyonso obusa na papa bolika na tous les chaînes de télévision ya kin bosala nyonso obino boko mona bosala mais boyeba ki bato kipe binote pasteur Mike bolongola na ki pasteur te bolongola ite pour binote bato chaki pasteur o achaki pasteur Mike wana isaye moko nzambi kaka nzambe aza na pouvoir bolongola ye wana bino bata mokili te. Peniel lika dans tous les chaînes ya Kinshasa sala ba émission sala bokota bosala nyonso botambola ba boîte nyonso ata na ba CV na lemba bokende bomela bosepela bosala ba fête bino na nzambe na bino bino kaka na nzambe na bino conscience na bino esonga ona ina lobaka yango wana mais mingi oyo sala ki wana sala ngolo kola tata na maman na yo. Vous comprenez? Parce que ta mère na maman na tata na yo baza ba tout de divorcer. Donc yo na ran le koloana. Je comprends. Le na ran le kolana sokona donc ils a ekitani, ils a elembo ils a singamo boue malédiction mo boue. Donc yo peut génération de génération.
Vous comprenez? Donc il y a un peu aux anango. Il y a faute dans votre mais aux akaka moi si oyo il y a je dis aux combien de cas comme tout comment est trouvé. Donc aussi dans nos biens on déjà pas le monde entier. Voilà. Pinet troué, pinet à toboka penien, pinet moko ya toboka peut-être toboka. Donc ba koki kotika yo te o continuer ko tamu sa voiture. Faut pas longola pinet wana pour ko baby sa chante. Une pinet troué. Peniel. Peniel pinet ya toboka. Azanga mon pepe na kati. Batika yo, ou même sa jante. Ou même sa jante, ça va combien? Na yo pine na chambre air nyonso toboki na kati. Pour yo do nyonso toboki. Faut longola ou va changer yo. Ma chambre air nyonso na kati pine toboki, pine toué, pine ko toboka. On est au tamboli likola mbeli. Allez, batika yo. Ou même sa jante pine. Ou même sa jante te. Yo wa longoli on a place sur la société on a maman. Na mo so taba yo. Donc, il y a beaucoup de gens qui internet. Ce qu'on fait ainsi dans le garçon. Donc, bolim, ça va parler pour l'amour, on a dit que vidéo, micro, on parle. Donc, on a le limite. Donc, Nasuki,